Biso tozalaki na ba chorale na biso, tozalaki na ba chorale na ntango wana ezalaki esika bino boza, boza na paroisse na bino, nkombo ya chorale na bino mpe yango wana. Ngai par exemple nazalaki na chorale ya Lac Moero na commune ya Lingwala. Baninga mosusu bawutaki na commune Kinshasa, bazalaki na paroisse ya Maluku. Ba mosusu mpe lokola ba papa ba Nimbadi, papa Yohani, bango bazalaki mpe na, na Yolo. Ba mosusu mpe bazalaki na Matete lokola papa Josai Thomas. Mokolo mosusu tomoni papa ba Nimbadio aye na esika toza kosala repetition na paroisse na biso, aye kosenga epai ya ya papa Nlongi na biso, donc papa dirigeant chorale, ke aza na besoin ya quelque bana na chorale na ye. Epai na biso par exemple aponaki trois filles na quelque batata mpe bazalaki na banza 3 na chorale na biso. Biso tobimaki kuna, ngai mama Kana Anne, mama Nzuzi Veronique, mama Makizolela Esther. Epai ya batata tozalaki na papa Mukoko Thomas, Ngentadidi Emmanuel na papa Kimfuema. Donc kuna na paroisse na biso tobimaki 3. Na Maluku mpe azwaki ba mama Umba Helène, ba mama ba, ba Mata Mate Bungudi na ba Muta Masaka na quelque papa. Bapesi biso adresse tokende na balabala Befale, toke kuna tokokuta mpe ba banc batie, tofandi bato nyonso, bana nyonso bainvitaki bango. Ntango tokoki nde bayebisi biso ntina nini babengelaki biso. Balobi na biso, papa Banimbadi alobi nde tobiangami awa tokosala tokorepete quelques chansons, pamba te le 25 mokolo ya Noël tokokende kopesa ba vœux epai ya papa. Na ntango wana babi na biso bonne fête, tokende kopesa bonne fête epai ya papa. Nzoka nde na ntango wana biso tobandaki koyemba, papa Banimbadi alobaki ke mama Babaka moto azalaki na posa ya kokende kokutana na papa, azalaki kobokola mpe basoso na ye, bongo azalaki na coque moko ya monene eyaki bien, alobi alingi akende kopesa bonne fête epai ya papa. Yango wana mama Babaka azalaki moto atambolaka te, azalaki ebosono, paralytique. Ntango asololi na papa Nsambu, papa Nsambu alobi me ah, me problème eza te. Ye mpe mama Babaka Anne azalaki mozwi nzembo lokola papa Nsambu, lokola mpe papa Banimbadio, donc azalaki moninga na bango inspiré. Papa Banimbadio nde moto akendeki epai ya papa mpo akende koyebisa papa makambo wana. Akende, ah, mama Babaka tolingi koya awa mpo mama Babaka alingi mpe kokutana na yo, azwaka banzembo, omoni ye na ba difficulté ya kotambola, alingi akutana na yo mpona toya kopesa bonne fête. Sikoyo nde papa moto alobaki normalement kosangisa biso wana ezalaki mitindo ya papa, bango bazalaki na makanisi wana te, balingaki bakende bango mibale. Me ntango papa Banimbadi akendeki, papa alobi na ye nde oui, problème eza te, bokoki koya kopresente ba vœux, mais boya bino moko te. Nde yango wana papa Banimbadio atambolaki na ba chorale, ndenge nalobi na bino, na chorale na biso alaki moro mpe ayaki, ndenge mpe akendeki na ba chorale mosusu. Nde baye toye kosangana wana, tobandi kosala repetition, bayebisi biso sikoyo ntina ya kosangana na biso, tobandi kosala ba repetition na ti mokolo ekokaki biso tokendeki le 20, le 25. Avant que biso tokende le 24, la veille, Nde papa azwaki eh, lettre na gouvernement colonial na ntango wana ya kopesa liberte totale na lingomba. Bakokanga biso lisusu te, totonga ndako ya Nzambe na biso ndenge tolingi, tosambela ndenge tolingi. Likambo wana eyebanaki na mwa ba, na kelke bambuta. Biso ntango tokendeki le 25 mokolo ya Noël, mpo na ntango wana tozalaki kofete Noël oyo ya decembre, ya le 25 decembre, ntango tokomaki, tokomi liboso ya lopango ya papa, tosali ndenge balakisaki biso, to se mettre en rang, et puis toye kokota na nzembo oyo tobongisaki tokokotela. Tokotaki na nzembo ya Alleluia nkembo ya Nzambe, Alleluia se osongwa. Yango wana nde tokotelaki. Tokoti na lopango ya papa na nzembo wana, tokomi wana, tokoti na ndako, mama Babaka apresente, apesi mpe eh, coque na ye. Et puis ba mbuta papa Banimbadio alobi oyo akoki koloba epai ya papa. Nde na nsima na yango tozongi toye na libanda. Ntango toye na libanda tobandi koyemba na biso esengo, papa mpe esengo esali ye. Nde papa aye liboso na biso, aye kobimisa, atie loboko na poche, abimisi mokanda. Alobi te botala mokanda oyo, bino bato ya liboso bato bomoni yango. Oui, sango eyebanaki la veille, mais mokanda nde papa alobaki nde bino bato ya liboso, bino bantu ba ntete lumwini nkanda o. L'etat colonial apesi biso ndingisa makambo ya kokanga Abu Pia, totonga lingomba na biso, meme ba temple tolingi kotonga, totonga. Batata basepeli, ba mosusu bafandi na mabele mpo na esengo, donc afandi na mabele aokipe kutu te ke pantalon na ye eza kitoko. Esengo ezalaka na mokolo wana ya kosakana te. Tosepeli banzembo eyalaka na mokolo wana, toyembi banzembo ya kotonda tata Nzambe, matondo kwa Nzambi waukatuzulili silumyani milungane o Nzambi ukembelwa, aleluya. Toyembi, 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 esengo eyalaka ya kosakana te. Nde mokolo wana papa aye koloba na papa Banimbadio na mama Babaka, mpo bango mpenza mibale nde bato bazalaki lokola ba tete d'affiche. Alobi papa Banimbadio, mama Babaka, bana oyo bo bopanza lisusu te. 1, 2, 3, 1. Tuku sepela na ye. Tuku sepela na ye. Toko sepela na ye. Toko sepela na ye. Toko sepela na ye. Toko sepela na ye. Me na ntango nyonso tozalaki kokutana na bapapa, moto na moto azalaki kopesa liloba na ye. Papa Mfuma Longo alobi na biso bokotisa bamosusu, me baoyo bazali awa bobimisa te. Ezalaka groupe te, biso tozalaki na bakorale na biso, tokendeki juste towuti bakorale korale korale mpo tokende kopesa kaka bonne fete epai ya papa. Me Nzambe azalaki na likambo na ye, donc akreaki groupe wana nde esalemaki ndenge wana. Donc création yango wana nga nayebisi yo. Groupe oyo papa asalaki yango mpona misala, asali yango mpona misala ya lingomba. Omoni na ntango wana papa amoni ke sikoyo mokanda esezwami, il faut totonga lingomba. Papa Nzambe asalaki ndenge asalaki, acreye groupe oyo. Biloko tokendeki na yango lokola biso ntango topesaka ba pigeon epai ya papa, topesi pigeon, tozalaki na maloba, tozalaki na ba verset biblique. Oyo bapesaki biso, soki olobi yango opesi pigeon epai ya papa, soki olobi yango opesi pigeon epai ya papa. Mwana liboso alobi, moninga na ngai liboso alobi, apesi pigeon epai ya papa. Pigeon wana papa ntango azwi yango akamati pigeon alache, pigeon ekei nango. Fille ya mibale alobi alobi ba parole na ye biblique, akamati apesi pigeon epai ya papa, papa alache pigeon wana. Fille ya misato alobi ba parole na ye biblique, arecite, apesi papa, papa akamati pigeon alache. Bato nyonso lelo azo lache pigeon tozotala. Oyo ya misato ntango alache ekei, tofandi tofandi tomoni pigeon wana ezongi. Et biso to reconnaître pigeon parce que papa mpe azalaki na ba pigeon, mais pigeon oyo ya papa ezalaki minene mpo oyo wana lokola ezalaki ba pigeon ezalaki en captivité, ezalaki ya kokonda mpo omoni nyama nyonso bakangi ye azolia malamu te, ezalaki ya kokonda. Tomoni pigeon ezongi, tokomi koloba na eh, tala wana ezongi, tala wana ezongi. Biso toyebi eloko te, me Nzambe ayebi. E papa aye koyebisa biso ke bandeke wana bino bopesi, bomoni yango ekei, eke kopanza sango na mokili mobimba. Groupe oyo ekokoma groupe moko monene kotambola mokili mobimba. Lelo liloba ya Nzambe tomoni yango, groupe ya GTK ezali partout. Mosala mpe etikalaki mpe sur place ezokosalama parce que pigeon moko azongaki wana, mibale bake kopanza sango, moko mpe atikali mpo apanza sango na kati ya Congo. Donc likambo wana nde yango wana tomonaka na mokolo wana. Zolana, Zolana, si mafumu Yesu mwenao. Zolana, Zolana, si mafumu Yesu se ulungana. 2, 3. Papa alobaki na biso ke bandeke bake kopanza sango. Sango nini bake kopanza? Sango ya Nzambe. E groupe théâtral ezali groupe moko oyo eza koteya bato, eza kolakisa donc prédication na ndenge bazosala nani na bango, bozoteya deja bato na ba théâtre wana bino bozosala, bozoteya bato. Omoni eza prédication mobimba ndenge bateyaka bato. Moto mosusu akoki kotala atali théâtre, nsima nango akoya kondima, alobi te ah likambo oyo soki ezalaka boye, toka likambo oyo eza likambo ya solo. Ba théâtre bino bolakisaka ebandeli ya mosala na bamakambo ndenge na ndenge bino bolakisaka na oyo eza na Bible, tout ça ezali bozo koteya deja bato. Eza groupe moko donc epanzaka sango na mokili mobimba. Sango nini epanzaka? Epanzaka sango ya Tata Nzambe. Omoni na kosala misala na ye ntina mpena papa akreaki groupe oyo. Et puis groupe yango moto ekomaki ke soki bakomi likambo ya ntsinsani oyo ya compétition ya bantsinsani, dirigeant contre GTK, ozomona ke makasi eza kobima. Soki mpe papa akreaki groupe yango te, GTK to dirigeant alingaka abunda na nani? Yango wana misala ozo komona esalamaka ndenge wana. Lingomba etongami, groupe GTK dirigeant etongi lingomba oyo oza komona. Omoni vraiment mpo na ngai ntina ya groupe oyo ezali kopanza sango ya Tata Nzambe ya Papa Simon Kimbangu na kotonga lingomba.